Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue au nom du gouvernement congolais. IDPS viva! IDPS viva! La base de l'Union pour la démocratie et le progrès social viva! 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 Qui s'est fait élire le Congo national? Heure de la démocratie en République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi, chef de l'État, mettant, big rouge et clair! Bonbet la Maboko Makasi! Naza ko remercier bino mingi nandenge boye ko répondre na appel na biso ya lelo puisque denge botelemi boye denge bovandi na yebi banani bazali boso na ngai binonde bakonzi ya parti oyo. Batuibene basalaki effort pour votre disparition. Bitumba o nazanango eza ngai teme eza abino. Le seul péché o nasali o balobike kabou ya bomi parti parce que nazongisi pouvoir na base. Natikala komona parti politique mokote oyo tango mokonzi alobike il faut pouvoir ezonga na base ba président cellulaire bangonde bakoyebisa biso oyo membre ya IDPS me yo kolongwe pa na yo oyembango tina permanence un mercenaire voilà oh naza membre ya IDPS. Ce qui totuni ba kambia ba patron ya IDPS ba président cellulaire ba président sectionnaire ba président fédéraux ba yebioté yo ki combattant na yo eza soit ozwaki photo na ngai photo eza ko légitimer yete IDPS viva ngai na ko bunda ti na suka po ba reconnaître pouvoir na bino ba tosa yango. Je serai très exigeant sur ce point-là. Ou soit toyebi nini toza ko sala te, ou soit toyebi nini toza ko sala. Nayoki ba mususu balobi boye. Oh non. Kabuya abomi parti apekisi ba parlementaire debout ba sala musala na bango. Na boyebi sabino boye. Ba parlementaire debout bole ka boye. Ba parlementaire de bole ka kotoy. Bon matin bonsoir. Bon matin. Bon matin. Bon. Bilongi oyo. Bilongi oyo. Ezali boso na bino. Boyebi yango te. Boyebi yango te. Mais tango baza koloba ke non. Kabuya est en guerre avec les parlementaires debout. Non. Le problème qui est là, c'est lequel? Ba mercenaire, ba kota ki ebele, pour ba détruire ba base. Il y a IDPS. Va détruire cellule, section, na fédération. Est-ce que binobo kondima biloko wana? Jamais. Binobo kondima yango? Jamais. Bozonga bokita bokendo vanda kote na bino. Na lingi koyebisa bino boye. Ngai comme secrétaire général ya parti oyo. Je veille sur le bon fonctionnement du parti. Ezate ke yo la mukie panayo osali déclaration oyo ekoki kokute cher à des millions de personnes pour na intérêt no moko. Et ngai na betelo maboko, je ne le ferai jamais. C'est correct du pouvoir. Bilogo nyonso o bozali koyoka.
na benga kibino kona ebisa bino makambo nini ekobanda na kati na biso na lingi bo apprendre makambo na ba réseaux sociaux te comment expliquer to bengi ba président cellulaire nenge bozaboy to lobby ke banda lelo boye bake binonde boko bongsa parti oyo binonde boko luke la biso batu ya malamu mabe na sali ezali wapi est-ce que ko bongisa parti eza ko finga batu na ba réseaux sociaux lelo batu ebele bakomi kokima koya na kati ya IDPS à cause ya batu oyo bazwaki éducation na ndenge na bango IDPS o batu bayebaki ke eza parti ya non violence lelo batu bakoma ko utiliser violence comme mode d'expression est-ce que vous voulez que les choses se passent de cette manière nakosenga bandeko ya lukunga batele malikolo tomona bango tobetela bango maboko otoyo nakanisi eza ba président cellulaire na sectionnaire ya lukunga ba mambo bomi betela maboko makasi bon parti o balobi ke kabu ya bomi yango non puisque namoni batu mususu baza koloba ono toza na ba vérité na ye soki afongoli munoko tokoloba naza kolanse bango defi babimisa vérité wana soki oza mobali tosalaki nao complot moko boye denonse nga soki oza mwasi nalukaki okimakango denonse nga IDPS viva bobetela bandeko ya lukunga maboko makasi bovanda nasengi bandeko ya funa batelema bobetela bango maboko makasi sikoyo parti o bazolobake o kabuya azoboma parti ndekozongisa pouvoir na base ndekoboma parti ya ngwana bobetela bango maboko nakosenga ba président cellulaire bino bovanda bandeko ba président cellulaire sectionnaire ya tchangu batelema tobetela bango maboko bomoni parti o balobi ke tobomi parti o tobomi yango oyo est ce que liboso olingaki oya awa osenga baresponsable ya bastructure de base omona bango ndenge baza wana bakomaki batu oyo babwakaki na poubele biso sikoyo tozongiseli bango pouvoir na bango koboma parti nde yango wana bobetela bango maboko makasi bovanda na bino bandeko est-ce que bandeko oya moamba ba président cellulaire comité nyonso sectionnaire batelema babetela bango maboko parti o tobomi yango oyo kabuya est en train de tuer le parti c'est ça tuer le parti au moment où bastructure de base ebanda ekoyokana lisusu te bakomaki neti bana etike tozongiseli bango pouvoir na bango oyo ebanda ekosalema na parti ezalaki inacceptable bokoki kovanda nakosenga bandeko wana babetela bango ze bakomesana bakomesana na bastructure ya base